Nana, Bien, ma chérie. Où tu es bien? une surprise. Donc, il y a qui m'a dit qu'il y a un petit peu de bon côté. Eh, c'est férié. Alors, ça a moins mission parce que dans le monde, on a une chaîne pour nous. On dit que l'on télé-réalité. Ah oui, télé-réalité. Ah oui, c'est férié. Mais tu sais, on peut s'en acquitter au fond de ton sol. Voilà quoi, chérie. Eh, la lumière, vous n'y va savoir pas. Eh, faut qui t'occorde. Au moins, Paris, qu'on a pas vu moi exalté. Malobi pote mikolo malili hiver te mamobotu la famille ndombasi ndai mambo hiver abi souffrance ya hiver famille ndombasi donc bino mikolo donc tellement malili ezalaka makasi yango botuma Paris boyo koseve na kini non kotukoloba Paris te poto rataka poto déjà donc c'est bon déjà eza na mpona okima malili te po mwana potaka mwana poto comprendre eza nde so naza anaki naza mpona makambo nango eza privé nakoyolobaloba yango comprendre neti bafini tu batufini bayaka na internet banaloba onga boye non na ye anaki mpona na makambo oyo eza privé mpona nga neti nde oyebi oyebi biso makambo nini ya bien oyo oyebi biso neti ndenge toza anaki babon séjour na famille ndombas Nancy Moleka mama sociale na kati ya Paris dans quelques semaines awa aza déjà na kini comprendre ba bien déjà donc nana mais lumière c'était peut-être que moi sur la chaîne ekende tout le monde chaîne ebandi ba émission de cartonné donc to yebi que chaîne évolué ndenge pour la chaîne Lumière TV international pour mesala Lumière TV international talaka yango nde international ya chaîne moko international net ba bato belebele bapoti wana balabri ndongala bepucala Megan donc banansi Moleka mama sociale bato baza ebele neti na Canada namoni ani kubaka mama sociale la grande dame donc baza ebele chaîne eleka kitokos bana poto bana king déjà neti ba Francis Sako banaza babonbon Florida mbongo déjà donc kitokos deya na king chaîne de G Kangi pour toujours international. Lumière tout le monde qui va s'envoyer la part de gaz et musicien ndenge amema qui va musicien na Paris bakenya kobeta concert mais to yo kanunu ke o ba musicien ba kimi donc yo zala na Paris to éviter yo ndenge nini okende ozali na Paris pour na pombe évolution ya part de gaz na ba musicien ezaki ndenge nini bazaki bien na ba guerre ba préparation avant ou bien ezaka eyeli bango bakima batika part de gaz bon. Non, il va être bakimi, bati, kokima c'est trop dire. Comprends? Biso ba congolais toloba trop. Comprends? Toloba trop. Et puis va être to vérifier. Comprends? Après ton on comprendra tout ça la guerre. Ba monsieur bakimi. Ba danser tu peux bakimi. Netinga. Nina gamwa. Ba danser ba mo, ne to za basi ko za mo ba danser ba za basi. Neti so badansi batikali na poto mpona nga na omona moya nango mabete bakimi te me batikali na bango mpo babasi mpo babala mpo babota mpo bazala bango bamutu loka ya falon avoyage ya déjà malgré to akenda bapoto te mais ntango akenda déjà baafrike déjà moi passeport déjà ena bacachet entrée sortie siko okima poana ya mambo ya lisolo ya mambo okima te batika oloba bilobelana bato baolobaloba oyo bamise bakimi fabricage neti na pardon Patrick Beckham, regarde, Beckham qui va te, donc azobeta, donc banze monnaie ezobeta. Comprends? Et rouler disque et rouler. Si on qui m'a porté à déjà le qui avant de ça déjà ma cam. Comprends? Il faut na yo ndenge yo opesi ba ezo no ba danser ba ko ki ma ba mo ko ba za ba si ba ko ki ko ba la mais attends pas si ba na ko ba la ba ma biso tu ba na ko ba tant que carrière mais eza danser. Non, qui m'a yo na dit ko qui m'a fait trop dire ba qui me na batikali. Comprends? Donc on va ko ki ma te boya. On va ko ki ma te. Et pas fabricage. Mais déjà bakimi boya deba omoni bakimi te batikali comprendre chez les baya bobo mona ba baye so omoni batikali eliko la traiter batuso batikali c'est que des batikali ezati yo ya fabricage na ba danser na ba chanter ba problème batikali non ezala ni solo te et ni solo
neti nga so neti ubi exemple na do na brigade na beti trop na mouvement na solo na patron na ngai ah boss endeni ma bende na kima eza so ndeni ya yeba te mais so na solo na sengi atali ka te peut-être travailler trop ate atika sikoyo neti arte ya Christelle na Philo bakozaki babeti no même pas concert mosala oyo bayelaki babeti yango no te mais bamikimeli bien avant mpona yo wana non oyo oyebi Christelle te muta oyo abinaka odendo tokisango oyo abingisaka badendo makasi fie na bassin wana na Philo oyo alobaka mwa français bien wana bango ba deux personnes oyo bakimaki avant pour babeta de concert bango nde bamikimelaki sikoyo nde bamikimelaki yango mona teke nde bakende nango ezalaki mwa bien ata baza bato fo basala vie na bango soki babala baza bato mais ifale baconclure nano donc basilisa no mosala oyo bayelaki epuis bakoka mpe kokima bakosa bango bongo mais bango bakimi avant basali no mosala te neti Philo déjà moyen bête elaki te pour fabriquer des projets qui comprendre solo na dana ligawe l'autre là ezalaki mpe lisolo ka ndenge eza te oyo akimi bien oloba ngo na obandela yango eza lisolo basolola na patron loka patron aza play aloka wera fula atala te comprendre neti biso balumière oyo tobima kuna na wenge comprendre wera fula atala te fabricat anaki mitema ki papa lokola wera atali mwana fe ya obimisa bana comprendre ya obimisa bana atali bana basengi batikala comprendre ya bato mosusu batalaka bapari yango totala yango kana batele totala yango kana bainternet ne bamamongo ekomandeko na biso mosusu wana mpesa soni komondeni mosala oyo boyeli no bosali te bokimi ata pasi yango seke bafabrigas akipaka bango bienafutaka bango te yango nde bakokima na bacondition wana patron comprendre fabrigas afutaka comprendre baoyo wana baoloba wana noko bakoma mpe ata bakotanga te ata baturke mosusu bakoma te ata baresi oyo ne biso tovanda na baresi ba 10 ans bato mosusu bakoma te comprendre baolobaloba trop mwa complexe bamifabrikat nanga bongo badansi ubien bamise bakokime te eya likambo ya bisolo oyo balobaka solo na basolola ndeko na biso bina file oyo awutaki pa fabrigas natalaki na émission ya noeli alobi ke badanseuse bakina bamisicien bakimi mpona nzala mpona yo ndenge bina file alobelaki parce que epoze ape vrai parce que ye mpe awuta kuna mai nayebi te ezaka analyse tosala nayebi te po ye nde mokotalaki émission ya bina file napesi ide esika aza bambote donc nayebi te nayebi baidene te nayebi mpe te alobelaki bongo na ndenge ne comprendre dans sens kabi ke misu bakimi mpona pasi peut-être misu bafutamaka te so bafutamaka te yango omema bango kuna bato bafutamaka te comprendre bato bafutamaka te boninga bino bofutamaka te boyaka barépétition to boyaka répétition bofutamaka comprendre bato bofutamaka te maintenant ke bina fila alobi bon parce que yakuta kuna peut-être ayebi baréalité oyo biso totalaka bango biso toyaka intervenir na bamoment moko ezaki biso price eza apose tozala na bango me bango nde bayebi nde bavivaka kuna mais tant ke bina file alobi bongo seke ye ayebi bakati ok problème te bina file atravailla kuna nga atravaille pas fabricat te comprendre nga naza leke bamusicien nyonso naza mpe yaya bamusicien tout naza mpe mwana ya bamusicien nga na solola na bamusicien nyonso na problème ya bina file te wana sikoyo lokola yo oza journaliste luka bina file solo wana bina file ok merci lumière totali lisusu tozongi lisusu na ndeko na biso nene tikelokelo tomonaka bino nene ya kelokelo pardon tomonaka ye bozaka vraiment bapire bokangamaka makasi mais makambo esokile na internet balobi ke bamasolo ya escroquerie ya bamillion makambo ya babongo mais yo tokozala ne okoyebisa biso mpe vérité est ce que makambo wana oyo nene ya yibi ya escroquer to comprendre te nene ya yibi bamillion yaela madinga bamillion ayibi na bango nde toyoka ti lelo noyela kombo nene ya obengama moyibi na bareseau sociaux babi escroquer mabe te sans polémique sans rando bamillion nayebi ebombama na banke
omoni bamillion oyo bimisi moso obeti ngo miseba ba 1500 euros ba 1000 dollars ba 5000 dollars mpe tokozala ngo mpona bandako aomona 5000 dollars wa motu deja bamakambo okotiango na banke te ensuta oyo talo boye kabele mwa 20 mwa 100 mwani bambongo ntango echange 5000 esila na bamontant oyo otangi bagros mo wana bamillion wana yabi million ebombamaka na banke ya noela madinga oyo basalaki ya bacontener ekomana te toyebi te yo noza base na nayebi te yo moto aprendre nga bacontener ani avati yo oza na internet makambo eleka na réseau sociaux mais sikonga nayebi mambo oyo oloba te ya bamilio mponga nayebi nene ya apeti ya noela madinga est-ce que bazali sou bien nde bazalaki wana siko nayebi te wana nayebi te nayebi nene ya nene ya kenda kelokelo asana ye onene ya kelokelo azali bo babe baolukisa omona te na ndako banovanda azali su te alongo nene azala na bondani nene ana bondani nene ya madame ana bondani afutela lopango mobula ka bavitese bavika tobunga oui ana bondani sango oyo ezopela ebetamana eza basanga fo non soki ngotuna masolo ya nene ya kelokelo okutana la brine ndongala obi okutani na famille ndomba biena na mfi eputa bonde mutu bakoyeba mambo ya kitoko enene ya kelokelo te nga nayebi te tozwi mwa ntango tokutana te me nayebi aza na bondala nadefendre ye te likambo ya nene ngai avec apa lumière dans le baanga nene ya misoko oza bambongo ba 5000 mpona yebi daya nene ya ba 5000 wana deja simba comprendre ba 3000 ba 2000 ya bambongo ya mike comprendre po akenda na opoto te na ayenda mwa baduba elesala ye mwa bien akunda ne mpe kane tobengaka bandako mpe likolo po nga nayebi aza pire petit ya noela madinga noela madinga sere na nga sere na ye mpe so bamambo oyo oloba na nga nayebi te soki olobi ata bamontant ba 2000 ba 3000 na bamillion wana ebetama bamontant na twana bamontant mike biso oka bamontant minene oyo etyamai na ngai bamontant minene neti bamillion omo lisolo ya neti bote oyebi teke neti bote aolukisa nene ya nakoki kondima eloko nga nayebi te comprend neti ningo flashe nga mambo ya nene ya na sere na biso noela madinga naye mambo mbongo te me nayebi nene ya pire petit noela madinga wana pire sere na pire petit nayebi ta sere na biso deja ye deja ala deja mare bos comprend ye deja abima ntongo te mekala ala deja mare bos nene ya pire petit nga comprend nene nga noela ba pire petit na nga bacarmen bacarmeli nayena bapeti na nga bagracia nayena bapeti na nga bapeti baza te nene badodo bapeti comprendre mais biso tokende explote apesaki nene ya bapoli mpo basali bapromotion mais ya oteka explote mais nene ya aomona na lisu te aomona na lisu te donc toyebi te apesa nene akomosa baproduit ya bote andosala nini publicité ya baproduit ya ritbote mais ritbote baza so acontact na nene ya te toyokali so mpe makambo ebimai ke ritbote apesaki bato ebele basala publicité afuta bango bambongo tomona eloko ndeko na biso na mora de la presse alela mpe na asalaka mzala tadi ke mbongo na ye nene ya alia ritbote nyosora nene ya oui nene yango angwaluma kasi yango pongani na bebe information za pana parce que moi naza bureau na sikoti oyo bamambola te nga moko naoleka mama sociale ye nde moto akoyeba ndeko na biso moka alelaki tomona esu ndeko na biso nani susu Carmen Odia mpe alelaki ke mbongo ya publicité ya ritbo te nene ya apesa te Carmen Odia na moka mpe
Donc, n'invite les biens, c'est un mambo et pas monter au Bénin. Les mambo, mais on dit que on a fait na Carmen Odia. Il y a des gens qui pour habiller, va payer ça Carmen Odia $10, mais va payer qui est $100. Nous sommes à Néné à Néné donc Néné là à ça aussi Carmen $10. Néné là. Il faut taper ça au bas, c'est pas $500. Ok, $10. Il y a un moment où ça n'est pas, ça n'est pas si on va se la cantier. Bisukuba Odia, Internet, comprends? Tu es banni, n'a pas oué, comprends? $10 n'est pas Odia, et l'euro, comprends? Et l'euro. Mais est-ce que ça n'est pas si, n'est pas comme à ça, donc. Bon, Néné a des moutons à Odia. La bureau n'est pas. Mais na mtu wa mwana ati bata mwana kesu esika kena na nda ko pasa bana bazala raté wana evite wana imambala te oui nebi mambala te babina musu na internet to ko ba Carmen basolola babenga na musu te so babenga na evite comprends Odia basolola bien na kele comprends elle olanga la bien Odia, la bien Malika. Comprends? La bien Néné à Kelo. Comprends? La bien n'a pas te délai. Comprends? Bon, Keren Moyo, petit Nana, Laetitia Pili. Donc, on a sans rando, sans ranking, sans complexe. La bien, merci Limia par rapport à la qualité de mon équipe de la biso il y a un concert de biso il y a presse local et puis il y a des gens qui oh donc la côte les activités la côte côté ils activités on le là on a fait ça on m'a tapé dans le là par rapport à ça côté de côté pour la grâce de mon équilibre des candidats qui a côté bandeko no otangeli bapeti na yo na baser na yo bagrâce bacarme oyo de bazalaki wana batira yo bandeko na oyo ntango bapeti na ngai bapeti neti peti na ngai nde nani moyo wapeti na ngai carme odia wa master master no tomona ke bazalaki na batira ye bakuna ke oyo bakuna mikala ya grâce te moto mpona yo esalaki yo nde tanke carme odia amasa no tanke yo de obima 4 carme odia mpe déjà bima soko koyoka biloko ya bongo ke carme odia mikala grâce te mosalaki yo nde neti nga nalonga na lunete na respa bafani nanga neti ngai nakamwa soki Odia Carmen ou bien Maliki Mania Maliki wa mutu nanga depuis wenge esprit oto ala nona wenge comprend d'esprit oto ala nona wenge nakamwa so bongala ba bureau ya grâce tembo na yebi te bakoma ba bureau ya grâce tembo par rapport grâce tembo bali po bango na babali te baba célibataire lelo ko moninga abali avant bango bakoma bamukala non intimité baka bacamarade ndenge grâce tembo aza camarade na bango ndenge bango mpe baba camarade ya grâce tembo sikoyo babi ke makambo wana moto abimisaki yango Carmen Odia ye nde moto ayokaki esika grâce tembo baobetani solo ke grâce tembo alobaki bango babikala na ye malika mokala na ye Carmen Odia bango nyonso prince na bamoura bamokala donc esala ye mwa mpasi mingi donc wana mpe bababingo na wana meke mpe kotuna par rapport nozo mpe mwa idée na yo parce que namoni mpe nde ndeko na biso Carmen Odia alekaki babimisa mbeke jamais akoza bombala moto parce que atamona bakamarade oyo daye babima donc ye abangaka moto te esala ye mpe bien mais par rapport ya ça yango mpe tanke yo oza na numéro oza mpe fo obima yango tomeke mpe totuna mais encore lobi ke baa bamasa no bakoza bamamukala te soki nani la fille grâce tembo soki oloba bongo na waretraite makasi soki oloba mpona Carmen Odia oubien mpona Malika na retraite po neti Malika nayebi te comprendre Malika tambona baser oyo ya songo ser na biso ya baniki oyo ya internet otabimisa Malika ndenge na betonga nayebi
otoya na malika maison mère napona ba malika sa le biso ya bwana na biso kombo neti Carmen oyo pe oyeba ni depuis elenge na ndimi te bakozala mokala ya grâce te lokolo olobi grâce te mokuta lebaki yango na retraité mpona grâce te grâce te oza famille malgré tout ozwa chance ya soloki te mais totalanaka mais eza bien te oyo papa ya koza alobaka tala nsima zonga moto totalaka place towuti nanu te mais totala place tokomi nanu te mais totala place towuti comprendre baba masi totambolaki na bango oliaki na bango osali makambo ebele lelo mpo ozwi chance ya libala biso toya bamasi na biso baeshiri kitima babala ku bapatron mais jamais oyoka eshiri kitima avandi place moko baloboya bamasi na yo lokola biso totambola ntongo te mekala kutomata baavion te asera bakokolo eza bavie nanga héritier wata moto na tembe ya mbinza kuna mais lelo eshiri kitima akoma madame ya somo mais jamais okotraite bamasta na ye ata biso baoyo ata baoyo batikala na bakini ata baleloko te mais lelo banaboya bango mpo ya eshiri kitima mpo ya limana bos mpo ya koma madame non mpo reconnaître baninga oliaka na bango mais baliana bayebani kaka mikolo na internet bacamarade ya grâce te mpo baliane bakola nde bazali non toza bato mpe toyebanaka na nsima bato comprendre toyebanaka te neti ngaki bacarmel oyo toyebani na kibebe bie toyebani nde na kimaison mare ntongo na oyeba makambo na bafitesi na nga bango mpe baoya tokutani bayebi déjà lumière amoto esprit comprendre neti bango bakoleka na vitesse maloba nene esprit déjà bayebi déjà oyo donc amoto esprit abima ntongo te mekala comprendre na mata mpe avion ntongo te mekala na baneni tokolobela bango baavion fute ko baavion komawenzelete ko comprendre mais pour reconnaître kaka pour atoza madame atoala na mbongo ndenge nini mais toza moto mikoka aza te ozala mpe na mokolo moko ozanga ta 100 francs mpe tomona yango bimi mpe baninga staff mpe mbongo esili mpe na saki comprendre mbongo esili mpe na saki baninga mpe bafute ata mokolo moko te odia wana futela ye tembo ata transport malika wana ata mokolo moko oui mpo baa baninga basala yango tosala yango mpo moto mikoka aza te ata malika wana ata mokolo moko te atiela ata nani ata grâce tembo ata mega ata 2 millions la vie tozala reconnaissance totala place tokende te mais totala mpe place touti comprend totala mpe le passé totalaka ton présent te merci limia tomeka esuku comme naye koshite na émission na biso mais question na oso asuka tomonaki guerre ya Karine Mokonzi na Yvette Kaloko mama ya Karine Mokonzi ayaki kotémoigner ke moninga ya Karine Yvette Kaloko aza na milimo mabe donc mwana moninga oyo boyebisa milimo mabe nde na caméra liboso ya tele mpona yo esalaki yo ndenge te mpona ngai yaza mama kokotoma na biso mbala te esika tobanda bamama na biso neti bamama bainternet baranda bainternet oyo bamere totiaka bamama te na kamwa bafini bafingaka bamama po mama te moto atindaka ana biso omoni nena oyo bato mere na biso na montréal nalingaka kuti nasala mambo bamama te moto batinda biso na bizoba oyo comprendre koto wana mere asala babi esika Karine basalaki camarade na bango na Yvette mama azalaka te comprendre lobi mpe bakoki kozongana babi c'est comme si mama akoti kopa komi youtubeuse non mais soki okota kopa yango ntango yo mama soki oya na kopa mais yaka na ndenge ya bien mais koya tofinga bana baninga mpo Yvette mpe aza na mama ata lelo mama akufa mais babote na mama comprendre babote na mama mama wana eza bien te soki mama alobi Yvette eza milimo mabe nayebi te mama azala ma paster mosu amonaki na vision wana nayebi te mosu basolola eza nzambe mais eza bien te kofinga bongo
Karine na Yvette baka bana oya na mama babana na ye mama kabula mama kabula te ya za mama mwana kaka ote oyo wutira libumula mwana ndia fata mwana netingane na ina internet boye nalo bango mama ne sa mama na mama oya moni na lobi mabe abengi mwana na mama moni koto ube ngate na MC c'est te mwana au plus moi conseil na yoka ezaka te kuna yoka mama wa boti wa non c'est pas bien. Merci. Lumière pour qu'on vienne à faire émission de biso Mariton et ça monté mais que ça maintenant sur le téléphone et que les mettons et ça monté mais éviter ce qu'on peut ça mot de la fin non et ça ni na ba tout au bazo la biso na minute parce que tout comme on a déjà fait émission de biso mot de la fin ngai na pesi mbope na nga na écouter la Megan na la prime de ngala lebi omoni ba na ninkana lo bala batu boyera ba bilobela boyera ba division et si que puta na la prime de ngala ba uta na ba mamla ba de prairie ici bozalate bomoni ba okana Paris boyepa eputa bolobi bokepa la prime bolobi po obo panza bango donc ba panza na ki et ça la bino bien siko donc ba zongani et pesi suwa bozui et sika bango ba banda na pesi bino ba bizu na la prime de ngala na Nancy Eputa na pesi mbote na nga na Nancy moleka mama sociale balobi bana poto na kati ya kini tokutana balobi Nancy moleka mama sociale donc maison qui tokos donc ye bilamba nyonso o mwana moke bilamba bana mike eza bilamba mikolo eza bakiresi nyonso ngolinga eza na maison Nancy moleka mama sociale o terrasse kolia komela shisha kane tolingaka eza la terrasse ya Nancy moleka mama sociale na Montréal kuna na pesi mbote na nga na Annie Kubaka la grande dame ma maman chérie Elisa Kilolo moi sans entendre ma bisou mon bébé d'amour Orsia Fati Pinti na pesi ba bisou à trop na Londres kuna na moni Yolande Sud mutamatisanga avion tongo te mekala na pesi mbote na nga na mama Chantal Mampuya na kati ya Londres na pesi mbote na nga ici na Paris epa Yannick Oniente epa Janice Krama wala balobi bilamba ngolinga nde yango oyo vie na nga héritier Krama na pesi mbote na nga ba playboy nyonso baa na Paris ba playboy nyonso baa na Bruxelles Jomo Dango na pesi mbote vie na nga na pesi mbote na Gasi Masamba Mutolo Libanda na pesi mbote na donc na ba vietu Gasi Masamba Mutolo Libanda Tales Masamba moninga Shabani Kapinga na pesi bino ba bisou à trop na moni na Risi kuna na pesi mbote na ba batu nyonso baa na Risi ba oyo nyonso ba ngaka lumière internationale na pesi bino mbote na pesi mbote na nga na famille Ndombas na pesi mbote na nga na Hervé na pesi mbote na nga na Hervé motema ya S kaninge ezalaka na pesi mbote na nga na Florida Mbonga oh yo fille de chance obala na mute lokwa Florida yo fille de chance yo fille de chance po bala lokwa Florida Mbonga na pesi mbote na ba oyo nyonso balingaka nga neti Francis Sako magasin ya babambo milor milolo na pesi mbote na kati ya kanda kuna na pesi mbote na nga na Lola Lukaya L'Oréal Lukaya na pesi mbote na nga na de grâce qui est pardon de grâce qui est na pesi mbote na Noël Lukaya na pesi mbote na Balisa Oriente na pesi mbote na ba ones balingaka nga mon vieux lipasa bambongo mon vieux na pesi mbote na kati ya Jobu ba ones balingaka lumière internationale na pesi mbote na Ana Liboloko ma maman chérie na pesi ba jeter ba bisou na famille de